Bonjour, bonjour, na abonné sa vérité universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout. Vous êtes très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission na bino, les news de Joyce. Quand on a ça bino mélange les news de Joyce na vérité universelle et poison babi vérité na news hein et puis ça. Bonjour na abonné nyonso balingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse hein. Nazaka toujours ka wana pona osala bino musala, pona osepesa bino hein. Quand on a ça bino ah ndezaka vérité hein, ande vraiment vérité, lokuta eza elekaka te parce que lokuta eza na esika te, ah nde mingi mingi ezaka vérité. Je parle derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman hein, balobi bonjour à toi Chiquito hein, babi ye nde moto aza na masolo lelo. Je dis bonjour à mon boss, maître John Motema, maman Micheline, la reine mère, la queen ma dans la mission ezaka maman Micheline et puis sazuwa te po tozalaka nde na la reine mère moko, maman Micheline. Je dis bonjour à toi place ozali. Je dis bonjour à mon superviseur hein, babi Papi Okongo, mobala pembe, balobi na nsima na ye moto aza te, ezalaka na Papi Lokongo. Je dis bonjour à toi superviseur. Je dis encore bonjour à toi, balobi Tracy Chupamba de Paris. Je dis bonjour à toi. Je dis bonjour à toi, balobi hein, Bafossette. Je dis bonjour à toi. Je dis bonjour à balobi Rit Omoti hein, babi mingimingi so bomona Joyce Tumba bosepela boye, habillement bien, ezalaka grâce à Rit Omoti. Je dis bonjour à toi Divine Kavira, la maman de Manuela, ma copine personnelle et privée. Je dis bonjour à toi Naomi Bekanga, babi porte-monnaie magique ya ebimisaka kaka euro na dollar, ata siko degré ebimisaka euro poison. Je dis bonjour à toi balobi Linda Barbie Noir, mwasa molai, babi mwasa mbiche. Je dis bonjour à toi. Ndeka nesaka bino lelo na les news de Joyce. Lelo tokoyambela bino moko ya basoldat ya orchestre ya Bina File. Ye nde tokomeka kobeta masolo ebele. Bazalaki wapi inane elekaki, toyoki kimia o bango boye, o bango boye. Vraiment na ye nde vraiment lelo tokozala na masolo koloba. Shiki, tofongolelanga caméra, nayamba déjà invité nanga. Bonjour. Bonjour Joyce. Boni bongama na peto? Kitoko. Boni santé? Oui, santé normale. Quand ozomona moto wana biso kimia na ngolu ya Nzambe. Confinement ezoleka d'abord nde nini epa na bino? Confinement ezoleka, biso toza toujours confiné na bapalais. Ndenge kaka mibeko ya mboka elobi, donc toza confiné. Ok, kotia biso na bain, tokanda nzembo na bino boyembelaki confinement, malade oyo vraiment ekosala vraiment mpasi makasi. Ouais, donc corona vraiment na kopesa vraiment ba bonne guérison na bato nyonso bazwaki maladi wana. Donc Nzambe apambola bango, abikisa bango na maladi wana vraiment, na baoyo baza na bahôpitaux, Nzambe apambola bango vraiment. Donc maladi wana eleka, Nzambe abikisa. Ok, toluka toyeba d'abord idée wana eutaki nanu football swap koyembela corona, mais tomoni yango eleki kaka ndeti te, ekoti vraiment te. Non, omoni full boss ndenge aza wana, aza artiste ya mboka. Biso baza artiste, tozalaka bamessager. Full boss alingaki na part na ye apesa message na ndenge mibeko ya mboka elobi, bakonzi balobi. Donc yango wana full boss na mwa ndambo na ye azalaka nango, afuti bastudio, afuti baclip ti nzembo wana bomonaki yango na tele, na bolingo nyonso. Na bolingo nyonso ya solo. Comprenez ke naza na maka basoda ya Bina File. Tolinga lelo toyeba d'abord kombo mouvement ya bino ezalaka nini? Kombo ya mouvement na biso ezali les adorateurs de la rumba congolaise. Les adorateurs hein? Comprenez que towana moko les adorateurs, kotia biso mwana bain, toyoka mwa ata nini ya moke, bato bacomprendre déjà ke toza na les adorateurs na kati ya plateau na biso. Ouais. Berado, oza wapi? Oza wapi Zamunda, bolingo na ngai? Oza wapi? Naluki yo na molili, naluki yo na mwinda, lepweso monani te. Berado, oza wapi? Berado, oza wapi? Zamunda le prince, oza wapi? Nabondelaki yo, nalingaki te okende, ozwaki décision, olingaki okende, oke koluka kuna, okosala mashenga, lobi okozongela ngai. Zamunda, okoluka ngai, le prince, okoluka nga, ngai esinake ye. Eza yo, eza yo motema na ngai, eza yo, yo noyebi point faible na nga, eza yo, yo noyebi point fort na nga. Merci. Vous comprenez que toza moko balazoli babi bango vraiment ezalaka nde loyembo. Je dis bonjour à toi babi Ozemi d'énergie hein, par. Parmi nous, hein, ozebi l'énergie, balobi mobala molayi, hein, cameraman privé et personnel epesa zuwa te mobala ba facettes. Ba facettes ezalaka kaka ya ba facettes te, mais ba facettes mpe ezalaka epa mwana mobali bazokunda nango. Je dis bonjour à toi. Quand nde nazoyebisa bino toza deja na kati ya plateau na biso, vous comprenez déjà, topesi bino déjà plan ya émission ndenge ekodéroule lelo. Ça va? Oui, tu ça es à va. l'aise? Oui, je suis à l'aise. Benzema de la presse. Moni awa ah sikoyo nde eza boye, ah tolobaka kaka vérité, ah lokuta elekaka te. Donc ndenge oye boye, toyende kaka mpona koloba vérité. Boni d'abord album? Non, album déjà tokoma presque na suka. L'œuvre du maître déjà, donc asali bamakambo nyonso, etikali kaka badédicace. Ayembi, biso mpe tosali basolo vocal na biso. Donc etikali kaka badédicace, baretouche bilo ya moke moke pour que disque ebima. Na kati ya Normalement album- disque elingaki obima Oui. Ah. depuis na Kebe na yo quatrième comme mois. album de plus long. Te, elo esali biso boye, ezali malade oyo, confinement moto esali biso mwa bafreinage ya mike mike, mais d'ici là déjà, dès que ka makambo ezosila, mbala moko. Na kati ya album ozwi banzembo, tosali bavocal nde eza? Non, nasali biso nyonso tosali basolo vocaux. Ozwi Bachanteur combien? nyonso Nzembo nasali moko te solo vocaux. Wasire esimba ekanga? Oui, ekosimba, ekosimba par la grâce de Dieu. Oyebi ke musique ya babrazzaville na ya Congo ezalaka différent, hein? Oui, bien sûr, mais nabeta na musique ya Brazzaville awa, sikoyo na s'adapter déjà na l'œuvre du maître. Oui. S'adapter déjà na l'œuvre du S'adapter maître. déjà. Ok, comprenez que toza na invité na biso déjà na plateau era banews eye Junior alingaka mingimingi boye. Junior boya songisongi ya kobebisa bato tika. Tomonaki président na biso nyonso, président de la République te, hein? Oyebi président nde nani? Président na biso nyonso nani lisusu? Nabi président na biso nyonso te, mpo nabi oyokanisa président de la République, mais nga nabi kaka Mon président. président full boss. Ibraton Piana, oyebi? Tengana na président moko. Toyebi Ibraton Piana awuti opesa banani, bamusicien na ye mutuka, mais bino tala mituka ebele, parking kutu place watie eza te, bokoma otie ntina balabala. Full boss akopesa bino ata mituka te. Président Ibraton Piana awuti kopesa, olobi apesi nani? Apesi mutu mutuka. Yo okopana message nanga te. Na comprendre, tolobi nini? Bandela. Ibraton Piana, président ya groupe na ye, président mpe kaka. Asali nini? Apesi siko musicien kaka. Non, eza mabe te. Bino boloba boza boa bana mbongo, voiture na lopango ya bina file etala ebele, parking kutu koloba te, mais akopesa bino mpe mituka te. Non, naoloba boya, omoni président Ibrator, ndenge otangi nkombo. Natangi nkombo te, aza président Ibrator Piana, oyebi ye, monde entier eyebi ye. Azalaki collègue ya Te, azalaki collègue neme, azalaki chef d'orchestre la, bazalaki kuna silence, le chef chante oyoka mpe bango nyonso ya nsima. Oui, bien sûr, oui, azalaki chef d'orchestre, bien sûr, toyebi yango. Azalaki, à part noki chef d'orchestre, aza collègue. Yaya na leki mpe. Bon, yaya na leki mpe, aza vie na ye, bayebi place babanda. Donc soki etombe ke Ibrator Mpiana apesi musicien na ye camion, eza mabe te, eza bien. Limete mituka na bino na kati ya lopango. Tozoya, tokende malembe malembe, tozoya malembe malembe. Ye mpe ndenge aza wana, bapesa ye motuka ti pakoko na biso maestro. Oui, apesaka ye mpona mosala na ye, ezomona yo mpe ozobunda. Kasi te, eza mabe te. Ye mpe soki apesi musicien na ye motuka, mpo ye mpe bapesa ye pa maestro Fabrigas, non pas papa na bango maestro. Tolobi bo question na ye pourquoi? Parce que lelo tolobaka kuna mbongo ezalaka. Oui, élève du maître ana mituka na ebele. Emoni biso toapprécie te, biso toa kimia, bamituka ekoya, bambongo ekoya, twana biso. Boza nango déjà. Oui, eza déjà, eza déjà, mais ekozala na ntango moko boye bamituka ekoya nango. Donc sikoyo eye nango te? Ekoya, ekoya nango. Sikoyo eye te? Sikoyo nano eye te, ekoya nango. Ok, compris, hein? Banews déjà ebandi, mais tomoni moko na bino azalaki danseuse to chanteuse, entre danseuse to musicien, alobi ke alongwe na orchestre na bino parce que bofutaka ba 5000. Abi omona vraiment botie bavideo boye ezoleka en direct, bopesi bango baenveloppe, akende ofonga na kati be 5000 francs. Wana aza ya biso, takosi. Boyebi fi yango te? Tala Joyce, na biso na orchestre Congo bafuta bamusicien te, ese oyebi yango. Mais babi bino bofutaka, mais na kati enveloppe afongola kuti 5000 francs. Wana lokuta wana vraiment. Oyebi Andrangeta Nostradamus, papa azala na yo. Papa Junior, bendelanga vraiment ye. Papa zala na yo. Merci, merci, merci encore Benzema de la presse. Hein? Na ndenge opose nga ba question oyo. Et merci encore na Full Boss. Po kozala na ba papa malamu lokola Full Boss Ndrangeta. Hein? Ya facile te. Po na musique ya le Congo awa bafutaka ba musiciens te. Hein? Mais na bolingo na ye, na motema malamu na ye oyo aza nango envers ba musicien na ye. Hein? Tozwaka ba enveloppe, tozwaka ba mbongo bien. Osenti que papa azofongola motema yango makambo na ye mpe ezofongwama, makambo na ye mpe ezokende liboso. Mpo nini? Ye moko nano azofongola motema. Vraiment, Nzambe apambolaka kaka papa na ngai, élève du maître Ndrangeta Nostradamus. Bomesana kobenga ye Nostradamus. Wakombo sika bobakiseli ye. Nostradamus. Mais tu vois, ça fait mal. Eya moko bamakambo bolobaka, eya moko ezotourne mabe, mpo moto azalaki na orchestre na bino, oyebi motu na olobela, totanga nkombo te, oyebi ye, alobi bien que tosali bavideo, na bavideo na bino wana ake kofonga, opesi enveloppe, ye mpe azwa enveloppe, afongoli enveloppe, afongola na kati be 5000 francs. Nani wana? Abi ata likabi awa eza esika. Aza nani? Asala noni? Asala noni? Alobaki aza chanteur to danseuse to chanteuse? Aza nani? Danseuse soki azalaki na orchestre na biso te. Ye ayaki ka leka, yango azwaki 5000 francs na ye. Azalaki te, seke azalaki te. Toyebi ke bino na kati ya mouvement boza na bosala mosala na bino, mais comment que tomoni Full Boss azwi bamusicien ya Iboton bien? Full Boss azwi musicien motu te. Musicien ya motu nde alongwe na ndako na bango, amoni ke esimba te, aye koluka mosala. Sikoyo Full Boss azalaka ne papa malamu, motema malamu. Sikoyo yo, sikoyo oyo koluka mosala, aboya? Akoboya te, akozwa yo. Liste ya molai, misusu bazobenga, baya kaka. Mais bango babi bobenga baya, bango mosusu baleki na tobe, babi kuna na ndako na bino kutu bomona bango te, baoya te. Obo babenga nde babengaka, babengaka. Ngangete aza wana mpona motu nyonso, motu azoluka mosala na ye. Oyi kozwa musicien motu eza facile te, fosombele. Kasi bino bozwi. Folukele ndako. Mais bino bozwi. Ngangete azwi te, bango moko baye, bango bamonaka makambo ndenge ezokende, bavitesse oyo Ndrangete aza nango. Surtout talaka moto abeti 4 na orchestre moto, mais bayebi ye te. Ah, bayeba bango te kuna. Ok, eza mpe bainformation opesa biso oyo ezalaka vérité. Bayebani te. Na ba 2 mois kaka basali kaka. Bayebani bamoko. Apesi bango makambo na coronavirus, basali basolo vocal, omoni ndenge esali. Bayebani na bango te. Bayebani bango te, basali 4 ans, 4 ans bayebani te. Balongwe ni bit na bango, balongwe pa bato mpona oya na ndako na bino, eza nini? Tuna bango, nga nayebi nanga te. Baenvie, baenvie, seke baenviaki ndenge makambo bango ezokende, biso toyebi te. Ok, comprendre ke toyaka na kati ya émission ya biso kaka nde bango mo babaka kitoko, epesa zuwa te, eyaka mosala betela biso. No, depuis outa Brazzaville oya, owumeli mpe bia na Kini, barelation na wana na bamusicien baorchestre mosusu ezaka nano te? Bien, tant tokutana na baémission. Te, oyo vraiment omoni ke bokomama kapita nani, mwa kombo sokoloba. Ouais, bandeko na ngai ya Villa Nova, tosololaka bien. Ke Villa Nova eza epa daya ndako bouta kuna, epa koko na bino kuna, c'est normal, c'est d'accord. Aye lokwa bayambe batuna bino na bato ya Villa Nova, bozala ndeni. Biso moto oyebi deya bino na Villa Nova eya libala, na Villa Nova ezalaka déjà libala oyo bozala nango, mpo kuna eza ndako ya koko na bino. Ya baorchestre mosusu, ndeti par exemple epa président Ibrator? Normalement tokutanaka na baémission, mbote mbote, mais oyo toyebana, tobanda koyaka na bandako, tosala bolingo moko boye, soki ndeni te. Yo après mosala ndako. Mosala ndako o bakokangama moko boye, kokende babar. Kokende caméra na biso lelo, bao tozwa mposo toyeba, oyeba quantième voix. Donc ngai nasalaka naka polyvalent. Osalaka nyonso? Nasalaka bavoix nyonso. Naki nyonso wana, lelo vraiment olakisa vérité universelle ke yo osalaka vraiment nyonso, donc olongola sans problème. Ah, ye sikoyo makambo nyonso ozalaka nango, sikoyo olongola sans problème. Te, olongola bavocal baninga mosusu to banzembo bato mosusu sans problème. Ti olingaka te koyemba banzembo bato mosusu. Te, oyebi nini? Tosala no baémission trop po yebaka banzembo, fo nayemba banzembo ya biso. Moko tunaka nini ya bino moko oyeba. Mpo bato deya bamesana oyoka bavoi na bino na banzembo na bino, siko makasi ya musicien bayebaka ye mpe na biloko ya baninga. Tosala yango deja te, osala yango wana, tosalaki yango, ezalaki ndenge mosusu. Lelo sikoyo osala yango na ndenge ya bagrand, na ndenge ya baprofessionnel. Oyo tosalaki nango wana ezalaki vraiment na ndenge kopesa bana ki indusa ke oye outi Brazzaville, olaka siko tuko okubi, okubi sikoyo, oyebi deja je ya kin ndenge ezalaka, oyebi 12 ya Wenge ndenge ezalaka, 12 ya nini ndenge ezalaka. Sikoyo nini yo mo opona, soki biso toponelo biso tolobaka rien que la vérité. Oponi, soit yo moko omiponi. Junior derrière la caméra, je dis bonjour à toi Junior. Nga napona te, moko apona. Banzembo. Oyembela biso, yo otravaka banzembo, otravaka nyonso, kolakisa so capacité banyonso na otrava. Nga na bando oponelo, yo oyembaka. Tobandi neba Vibrator Piana, ata banzembo nelaka aza na vila niko baye boye nini. Oni tala. Ah, président. Yoka nanu, yoka nanu. Obiki bachanteur nde bauti kuna, obiki bauti baye boyemba. Yoka nanu Joyce, tosololaka bien. Soko nayembaka biloko ya élève du maître, nakoyemba biloko ya Ibrator te na grand boule, nayemba mamune kwani moni biso na miniti oyo toprépare disque mpo nayemba bavocal na ngai ya disque, ocomprendre? Bato da bayoka bango, bayoka Ibrator asala disque, banzembo na ye bato bayebi yango. Nga na découvrir ngai. Nakoyokaka babaka bino bobeta musique ya manzanza, bango kuna baobeta musique ya musique, esala kuna ndenge. Kasi musique ya manzanza oyo bango baoloba na bakoko na mwana 2 ans azoyemba yango. Nzembo nini nde? Siko bamiziki na bango bayemba yango, bana 2 ans bayemba yango. Nzembo nini oyo bana 2 ans bayemba yango ya biso? Yebi te. Yesabela monde entier, yebela bana monde entier kati bayoka. Apo tokozonga kaka na challenge, mikolo eza challenge oyo nga nayembaka longola elongaki ngani. Motema nange emema nyonso ya malamu na mabe, lelo ememi kilwe estomac nange elia nyonso misuni na ndunda, lelo elie nango bolingo. Ata omoni nga naleli nzala, kopia bilei te, motema na ngai etonda kala, po bilei ya motema na ngai eza ya Fabrice. Seka na ngai mama, bolingo eza compliqué. Moto mosusu okanisaki aza bailleur ya motema na yo, nzoka aza ne locateur. Ozokanisaki azali locateur ya motema na yo, nzoka ye nde bailleur. O mama, o mama, mame, o mame, bolingo eza compliqué. O Fabrice Seka, eza compliqué. Kitoko, bayoka douleur, baganga ai. Ah, baganga ai, yo mpo ozoganga ai ya kala mingi te. Bato kofi na challenge ya biso déjà, yembela biso nzembo ya Fally Ipupa, le King Head Mobutu. Yo nzembo ave na biso Fally. Lora ya koseka nanunga na mona nzela mino na yo na kingo zamie, nga nakufela, kufela, kufela, yango wana. Ngai biso nini falo omekanga siko bolingo elingi nango ngai te, esepelisa babana nyonso monde. Toyebi kosala, ozongisi yo mpenza oza chanteur po ozongisi bato ebele vraiment na kala, epesa bango siko bien. Likambo eleko likumo tuya na la vie, kombo nango bolingo. Bolingo chéri atambolaka lokola extraterrestre, longo ezalanga kitoko chéri yeye, sukali na yo eleki ata oyo ya mafuta nzoi. Soki liwa ye, nakosenga ezonga mokolo mosusu, tozalaka na yo na fiske ata mbala moko na mvula. Sentiment wana ekozala éternellement koleka ta feti ya bonane. Laura Lorenzo. Ok, comprenez, tokoti dans la deuxième personne. Tozana Gibson, hein, mbutu tongolo ozongisa biso kaka bilengi na ye. Vocal ndenge moko asalaka ya banzembo ebele na motu. Oyebaka oyo ekoyela, mais ezaka ya Gibson, s'il vous plaît. Biblia na maboko eza, kende pa ya nganga Nzambe asambelela yo, alongola yo likaniso etindaka yo boyakanga toujours iza nanga, yango wana. Toke mpe maestro Fabo. Ozana, ozana, ozana e, toyemba banso ozana, ozana mokonzi wa biso e. Toyemba bazozana, bayibi ngulu mwasi ye. Toyemba bazozana. Yango wana. Ok, comprenez que donc il y a Kofi le quadre, le quadre, hein. Sange mbeli babeta likofi te. Yo vraiment, toyemba biloko na biso ko mpo mosala boye. Te mission na ngai. Oyebi ke disque na biso ezobima. Oyemba yango, totala nde voix na yo. Moi te lelo change lelo bato challenge ya lelo eh. Bongo voix na nga oyo ti sikoyo totala voix na nga totala ngo tika. Tala otala ngo ndenge nga nasali ka émission na ngai. Yo bongo na nga. Balandi nde na bana monde entier nde baoyeba oyemba mabe to oyemba bien. Bana monde entier nde baoyeba boss na nga maître John de place otala ngo vraiment abi mwana azoyemba bien eh nga na osaka nde mosala na nga na bato bana na nsima nde baotala soki bwana yango to yango te. Angelo ezanga mapapu. Kasi batiaka ye molongo moko na bandeko te. Jean-Jacques Mutwale amutu, Jos Benzema ye amutu, Charisme la nouvelle ata kutu likasa ekwei na nzete eyebaka destination nango na polo. Biso kasemba moko okotaka yeba epai otiki ngai. Ok, comprenez que nous sommes avec moi. Les gars, invité dans le plateau. On s'attend, nous allons comprendre que le news de Dieu, c'est dans le câble. Le news de Dieu, c'est les 42 bleu. Ah, on est vraiment pas sûr, vraiment ça, ça, on a tout. Tout le monde qui est in na bino uta kokoka. Mais tout sens que ah, on a qui nous ça que l'autre. Pourquoi? Non, omoni compte tenu ya coronavirus oyo, moi tosala makambo ezalaki te, mais tellement déjà ba déconfinaki depuis na poto, na poto ba vidéo ezali batindelaki biso bafani na biso ya poto, ya Europe, ya bamboka ebele kua, batindeli biso bavideo bafete inane na biso eleki nango sans pourquoi biso ezalaki na biso na ndako. Bapréparatif ya studio, tomoni bino mwa baimage mo oyo tokobalancele mpe bafan na les news de Jos na bana monde oti batala en train de danser na kati ya lopango ya ezalaki to abao nini. Wana ezalaki bachorégraphie tosala ya clip na biso ya sika ezobima, tire. Donc omoni mbanda na yo, tire. Omoni jaloux na yo, tire. Moto amonaka no makambo na yo eza moins important ke ya ye, donc tire ye. Tire bambanda na yo. Mais nini na nzembo ya titre wana ya bambanda, toyoki yango mpe pa nani mpe ayembi yango, bambanda naboyi mobali. Mais tomoni bino bobi otire mbanda na yo 10 a match, boyibi te po 10 a match mpe ayembi nzembo moko ya bambanda bongo. Bino boye na tire. Ye aza na inspiration na ye, biso mpe toto toza na inspiration. Coïncidence wana mpo ani nde bino boya na inspiration? Toyebi te. So lelo déjà boyokaki ke 10 a match mpe azoyemba nzembo mbongo ya bambanda, efe botika bochange na bino ata. Biso toyebi nze mbanda nanga simbi touche, mbanda nanga simbi paparada paparada pam éliminé, mbanda nanga simbi touche, biloko ya sika ezoya. Yo ya 10 a match eza ya bino nde eza original? Te, nalobi bongo te. Te, nga natuni yo. Songi songi. Makasi. Je salue Yaomba, Mama Songi Songi. Je salue Yaomba, Mama Songi Songi, je te salue. Ye asali inspiration na ye, président Dizamat, collègue, ancien collègue na ya président na ngai, élève du maître. Asali nzembo na ye na ndenge mabe te, biso mpe koto oyo élève du maître azwi inspiration ne na ndenge mabe te, donc tokoti yango kutu polémique wana te. Te, tokoti polémique te, tolobi par rapport ke bokeba babengaka bato ba bakomaka paroli asala bino mozoba to kaka meme banini apesi mpe kuna eyinda apo toyoki biso mpe tolelanga. Omoni élève du maître Ndrangeta ndenge aza wana, ebele ya baparolier bazwa na ndako bazongaka na asoli na parolier moko te. Banzembo na ye. Po naza singa vivaka na ye, naomona makambo tu ndenge ezosalema, naomona makambo tu. Donc motu oyo, motu aza abizarre, acompliqué. Na journée ngo nasali nzembo, mais moto mosusu akosala même 4 ans, azwi mpena 4 ans ya carrière asala nzembo. Omemanga bisiko na olinga okota te, yo moko obendanga junior nakota na glisse. Asala nzembo te, mais full boss na journée moko asala omona différence ya mai na mafuta. Na journée moko ya se banzembo kuna basali na bana yango basala carrière ya kanto basali nzembo. Te, nalobi bato mosusu, nalobi bato mosusu. Kayebisa soki bato yango, toyebisa to ezala vérité universelle. Yebisa biso kaka mbamo bato yango te. Bato yango bazanga kombo, nayebi kaka bato. Bato yango bazanga kombo te. Na musique, motu nyonso wana kombo te, motu azanga kombo aza te. À part nzembo moko ya vie na biso, kota kaka moni te mbanga bor ezanga kombo. Omoni, Ndrangeta asola na baparolier te, asa musique na ye moko, asa banzembo. Omoni clip wana, générique oyo tosala, bientôt là totourne clip nango, se kaka badéconfine biso, totourne clip nango. Nzembo générique wana asali yango ye moko, ebandeli ti suka, bacri na ye, badanse na ye. Badanse tout obina moko bobina wana déjà ebinda. Tiré. Eya na danse moko bobina na kati ya video. Totika na tobalance image, toyebisa bino danse moko eza wana déjà ebinama na ngai nao. Totala mayela Full Boss na bapa na bango ya générique na bango ezoya tiré, tolanda. Ok, merci. Wana bouti kolanda générique na bango, bomoni ke bapa mosusu eza na deya babina yango. Babina yango biso toyebi na tiré. Mais na bapana mosusu déjà ebina ndeti mapeka eza deya bord akodazo, omonango te na danse babinaka ya mbeya mbeya, babinaka mingi na mapeka biso. Otiki nga wapi? Telemaka, solakisa biso mpe totangelo siko bakomba badansa bato déjà ebinama. C'est bon. Ndeti luketu boye déjà, vie na biso Fally Ipupa le King, loboko boye déjà toyebi danse ya mbeya mbeya na batiaka loboko. Biso omoni élève du maître ana danse na ye mo, biso toye na badanse na biso. Ndeti boye déjà epa Miel de Son, eza na générique ya Miel de Son, babina deya danse wana. Quelle danse? Danse oyo ozobina. Babina yango mpesi bafille balata bamaputa na banini. Allez, tire tiki tiki. Mbeya mbeyaka loboko boye wana, toyebaka yango na mbeya mbeya. Omoni mbanda na yo tire, jaloux na yo tire, moninga na yo. Kotire wana eza ingeta. Viens na biso, le roi de la forêt, oui, ingeta ingeta. Kokolo na bino, kasi oyebi mayele kuna te. Eza mabe te. Kotire wana ingeta te, kotire wana te na ingeta ezali. Donc omoni ke bawana bino na danse moko te oyo vraiment eza esika badanse nyonso obinana babinango déjà. Omoni badanse te ebinama mokili, ebinamaka binamaka kaka, mais élève du maître aye na apport na ye. Ok, obongisi nde sikoyo. Oui, ok, tomonaki bina file le Full Boss na kati ya epai ya vie na biso le roi de la forêt. Ezalaki visite to ezalaki nini moko elekaki? Non, kokololo na biso, le roi de la forêt ainvitaki élève du maître, bayemba nzembo moko kuna, basala featuring. Parce que tellement kokololo na biso andaki kosala direct, esengaki ke ainvité élève du maître pour que basala direct ensemble, quoi. Ezalaki bongo, mais bato mosusu babi pourquoi bina fili akenda olata nde mona bamusicien, ifala ye alata ye moko, simplicité mpe eleki. Non, simplicité yango wana nde makambo. Donc na mokili faut koyekola komikitisa, komikitisa eleki nyonso. O ngai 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 ekomema nulle part. Donc soki talaka est-ce okocompare mpena kokololo na biso Werrason na élève du maître wana? Mwana bebe na ye, mwana na ye, aza mpena petit fils na ye. Donc ya koya na ndenge nete, faut kalata ndenge moko na bamusicien, eza mabe te. Pourquoi bato bakozwango mabe bongo? Tobeta mwa lisolo ya deux vocal na otie, osombi, batekeli yo, oyibi to ndeni? Jamais nasomba, jamais batekelanga, jamais nayiba. Motu esala. Te kuna mpe bavoisin. Omona miso, motu ezosala, motu esala, motu efonctionne, fo nasala nanu oyo eza kati na nga. Betana lisolo ya vocal na yo, nini inspiraki yo? Nayembi na mabotema trahi. Biso tozo inspiré na makambo oyo élève du maître apesa biso. Donc soki aye na nzembo, nzembo elobi boye, elobi boye, yo solo vocal na yo po eya na maloba ya nzembo wana. Nayembi na mabotema trahi: nakosuka wapi ngai ye, naboya mabala na bolenge na ngai, nazalaki trop sûr na bote na ngai, lelo âge epusani, nakomi koluka nabandela susu vie na nga à zéro e, ekomi déjà trop tard. Nazonga jeune fille, babengi nga mokuli, nazonga ta ujana, babengi nga mambuta, ekomi déjà trop tard, nga na bandela à zéro e. Kitoko nango futi na nini? Kitoko ya mwasi ndako ya libala, nakufelaki nanga ambiance, lelo âge na ngai epusani, nazongi ya zéro, nalingi nazongela mobali ya binanga biliki kuni yepesi ya bali. Ekomi trop tard. Yoka sikoyo solo vocal oyo natie na kati. Nabanzaki bote na ngai ekomemela nga bonheur, nzoka na mikosaki, tala lelo epesi malheur. Savane Pichulukusa bengaka de mode, Brenda Nelika, Laurette Kadi, Maître Landry Tangani, onango futinga nini? Kitoko ya mwasi, ndako ya libala, nakufelaki nanga ambiance. Lelo age na ngai epusani, nazongi ya zero, nalingi nazongela mobali ya binanga biliki kuni yepesi ya bali, ekomi trop tard. Yango wana kitoko. Ok, comprenez que nous sommes koyoka koyemba, apparemment ozo imiter ba grand membre baleka mpe na histoire oye mpe na bato mosusu mpe bayembaka bongo nde ozoyemba lokola vie na biso Junior ya na vie na biso mobe na quartier ata bando obeta babiloko oyo obeta wana so kombo ete otangela bino eza. Na interpréter mpe na biso Soleil Wanga. Ah, ok, chance motangi. Mona moko oyemba lokola ye abe mobo na noningi mingi. Molungwe oyo apesa emonanaka te soki apumbwi yanga ordonnance ya maladi nanga nazwi napesaki nani akokenda wapi? Lero sole ya kokima yebe nani akokrenaka kwe wapi moyenga na pima ah. Ok, nini inspiraki yo d'abord makasi oyemba kokala boye na kati ya nzembo wana? Nini inspiraki yo, inspiration nini? Maloba oyo élève du maître ayaki nango, Nostradamus Ndrangeta. Ntango aye na maloba wana, nga na ye mpe na apport na ngai nabi te, nga mpona kela nango donc napesi yango, nayebi na bapentatonie peti babiloko bocomprendre ntango disque ebimi, élève du maître vraiment encadré biso kitoko. Merci, merci vraiment na élève du maître na encadré. Kuna mpe balakisaka bino koyemba na po tonomona même geste tomona na Ville ya Nova, tomoni yango ekiti so epa bino boyemba na loboko na bageste ekende. Oui, eza toza badescendant, toza badescendant, donc ekende bongo, faut kende mpena bongo. Kobaleke obima ngai namema oyo, tu te sens à l'aise quand même na plateau Vérité Universelle? Oui, naza très à l'aise, naza mpena très à l'aise, kitoko Joyce. Nanga d'abord 5 musiciens oyo omonaka basalaka mosala makasi ebangisaka yo. Ah, baza ebele. Te, ngai nabika tangelanga. Ndeti bakoko na biso. Te, bakoko te ko. Obi bamisengi mise basala mosala. Ya génération na bino oyo basalaka mosala bien, oyo esalaka oyo vraiment soki otolobi non, moto funa pusa pembeni nayeba tama mayele mombo. Badeplique asalaka mosala bien ozwi. Deplique asololaka bien na bien na file. Café Room mpe asalaka mosala bien ozwi. Lisusu nani? Baza ebele, baza ebele. Ozangi kaka mibale. Héritier Watanabe, papa na biso Héritier Watanabe. Asala. Ya génération na yo. Ya génération na ngai, biso no tosali génération te. Boyo tozobina, boza génération ya Bina File, Bina File na génération na yo, mpoza génération na yo, génération na oyo ye, génération na yo, génération na yo oyo yo okuta ya lokwa bamusicien ya vie na biso, notre président babi Iboton Piana, bamusicien na ye nde baza génération moko na yo, bamusicien ya Miel de Son, bamusicien ya Héritier Watanabe Gogan, bamusicien ya Buchu nde génération na yo. Bango to wana bayembaka bien. Etange biso ata komboko. Bakombo mosusu mpena nayebi te, excuse nga, bolimbisa nga vraiment, bakombo ya bato nayebi nanga te. Oyebi ka bakombo na ye? Nga bakombo olukela nga, nayebi bakombo bato wana te, ozotangela nga, nayebi kaka bilongi me bakombo. Ok, merci. Tokota na deuxième vocal na yo oyemba so esala bien, tomoniki na bakete mosusu. Nayebi lisusu na Gautier Tuba La Pulga. Napesi bana Angola mbote, les amis de Charisme et jusqu'à Angola. Nabosani te Sama Tata Olympia, l'homme en action. Nayembi na Gautier Tuba La Pulga. Gautier, nga moto napesaki yo motema na ngai, nazalaki olinga te, osilika bebe, simbanga na motema ezobeta, ebonga kosimbanga makasi, talo tiki ngai ngananane Pinos JR Sambi les Saints Samatata Olympia CG Yves Silulu kitoko. Ah, kitoko, kitoko, kitoko. Kandi ezalaka tolinga toyeba lelo soki vraiment Junior bendelanga caméra, vraiment ebende invité nanga. Nini oyo ya mabe omonaka epa bina fide le full boss? Conseil nini okoki kopesa bina fide? Eloko oyo ya mabe namona pa full boss, alingi mosala mingi. Ye so akangi bino wana, omoni répétition wana, répétition tosala ya générique wana, nayebisi yo loketo esui, mais bokosala kaka mosala. Alingi mosala mingi. Elo namonaka mabe mpa na ye, alingi trop mosala. Eloko mosusu oyo namonaka esalaka mpasi ere moko boye, ezalaka eloko mosusu esalaka mpasi, asilika pampamba. Badéfauts na ye yango wana. Omona ye kutu baje na mwango miziki nalinga yango te, asilikaka pampamba. Omona mpena na podium boye abeta, soki kaka bafans mosusu wana, omona mpena oyebi oyo bafingaka wana, bafans wana oyo bafingaka mama na yo, afinga biloko mabo. Sikoyo élève du maître akoka kosupporter babiloko ya bongo te. Omona mpena kokita na podium ake ebunda. Nostradamus asilikaka mingi, mais asekaka mpe mingi, alingi mpe bato mingi. Donc badéfauts na ye yango wana. Ok, merci. Oyo badepeni wana eza conseil apesi président na ye ya zoka. Mais tozobanga lelo, omona mpe ke lelo oza eso epa full basi, tokomowanga na ye ke full, ah, elo te nini wana eleka mpona oloba mpona ya na mouvement bato. Te, omoni élève du maître ndenge aza wana. Est ce que baderozela bamakambo bolobaka, batindaka bino to boyaka komona conscience na bino nyonso mpo après lobi nango? Te, élève du maître aloba eloko moko wana: l'ingratitude, c'est l'ennemi de la conscience. Donc soki conscience na yo moko mutu esala te, talaka élève du maître alongola nga Brazzaville, aya na nga na Kini. Mais élève du maître ndenge aza wana, c'est un frère pour moi, aza masta na ngai. À part na makambo ya musique, aza master, tosali baparcours ensemble ya kibomwana, tobeti musique ya quartier ensemble. Full boss ndenge omona ye wana, aza master na ngai, master na ngai. Donc master kutu ndeko na ngai. Donc tosali bomwana na biso ensemble, tobeti musique ya manzanza ensemble ti lelo oyo. Ntango aye kotraverser na Brazzaville, tokutani, alongoli nga kuna, ye na nga bwa biyo fo tokita nango. Donc esalanga bien makasi vraiment, esala mpe bato mosusu oyo bayebi biso depuis bomona na biso ti lelo oyo. Donc merci encore vraiment, full boss. Nzambe na nga apambolaka yo kaka. Toka toyeba idole na yo ezala nani, idole na Bon, nde nayebisaki yo kino Soleil Wanga azalaki idole na ngai. Oza déjà chance okutana na ye, bosolola? Te, nanu tokutana te. Namona ye kaka na TV, nanu tokutana te. Couleur préférée na yo? Rouge. Rouge, pourquoi rouge? Rouge, nalinga yango. Omoni rouge ndenge wana eza signe moko boye ya makila, ocomprendre? Eza signe ya makila, nasepelaka nango makasi mpo donc so nalati rouge, nasesentaka à l'aise, namonaka makambo na nga nyonso ekende. Makila ya kosacrifier bato oyo olingi oloba te, comprendre? Oyo olingi okóma wana te, makila moni nde toya boye. Yo nde kozala na makila na olinga makila na oso so makila nde ebimi soki ozoki. Makila na nde rouge, elamba olata. Donc yo olinga olata na rouge mpo rouge eza makila. Yo olinga na olata na makila ya nzoto? Te, rouge ya makila te. Nakola yo ngai yo afo Benzema de la presse. Donc rouge eza bien. Marié? Te, non, nabali te. Tokobala kaka mene. Nabali. Père de combien d'enfants? Mwana mwana Brazzaville. Est-ce que ozwaka mpe temps ya obenga ye, osolola? Tout à fait normal. Bébé Bonheur, napesi yo mbote esika azali. Tala caméra. Oui. Est ce que oyebaka ke lelo so olongwe epa bina file, baimage etikaka? Bien sûr, bien sûr. Batindaka bino bofinga bato na TV? Ah te, élève du maître ndenge aza na jamais, ye kutu bagere nalinga yango te. Bagere kutu alinga te kende na TV oke ofinga motu te. Omoni nde nafingi nani? Nafingi motu te. Nalobaka makambo na biso ya bien, ateya biso bien. Tokofinga motu te, tokolobela mabe ya motu te. Sikoyo tomonaki bina fila akangisaki quelques personnes. Pourquoi bozoyeba video na bango, botambwisaki yango, bopubliaki bavideo na bango? Pourquoi boposte bavideo wana? Biso toyebi ke likambo mosusu esukaka kaka na kuku, mais bino bondimaki kopublier bavideo wana, pourquoi? Te, omoni bachroniqueuse wana baza. Koloba te, bachroniqueuse wana. Eh, yo répondre kamba kotia kombo ba chroniqueuse na kati te. Kasi te yo tuninga question na répondre yo te. Bafingaki. Bafingaki élève du maître, balobaki bamakambo moko boye ezalaka te. Donc élève du maître amonaki mpona korééduquer bango, faut amema bango na justice. Bazwa baéducation te na bandako. Arééduquer bango, peut-être bamisusu barata mpona korééduquer bango. Oyebi combien de personnes bafingaka bastar nyonso? Motu so oza star, ayebaki baofingo kaka, baotyoka mosapi. Oyebi combien de personnes bafinga bastar? Par rapport à bina azwaki décision. Par rapport maloba mosusu oyo bazosala baémission, balobaka mabe moko boye, efalaki amema bango na justice. Mais bino boloba maloba oyo ezalaka te, donc bomo okosela président na biso makambo, barééduquer bango. Ekendaki, basengaki bapardon, bapardon. Ok, merci. Tokomoke malembe malembe na koshite, toyemba, tozwa mwa trois nzembo bina file, esa bien, ezongisa ambiance na plateau. Namoni okoma très froid, olamuka lisusu, esala mwa bien. Miso nanga efungwami, kasi nazomona te. Matoi na ngai mpe ebonango koyoka. Nasali nini mpo bolingo ebetanga boyo? Ah, nga nandimi ata liwa. Alobi nanga naza niveau na ete na pleure. Wapi bolingo olakaki ngai? Arno de Muma, oprometaki nga. Miso na ngai efongwami, kasi nazomona te. Matoi na ngai ebola moko yoka. Nasali nini mpo bolingo ebetanga boye? Bebe, nga nandimi ata liwa. Alobi nanga naza niveau na ete na pleure. Obosani bato obetelanga liboso ya lopango, nasilisa yo lipapa, nalingi yo okomi yonke. Alobi nanga naza niveau na ete na pleure. Oyaki awa na poto, ozangaki mokanda, napesi yo mokanda, ozongi Kongo, ozolinga imbanda. Alobi nanga naza niveau na ete. Oyaki awa na poto, ozangaki mokanda, napesi yo mokanda, ozongi Kongo, ozweli ngai mbanda. Alobi nanga naza niveau na ete na pleure. Pourquoi on s'appelle le jour de maman? Le jour de maman. Ah, yo vraiment, yo wa bien te. Wana biloko moni bagrenade mosusu eselaka ya ndrange nango na vie, esalaka mpasi vraiment. Esalaka mpasi, toboyi te, mais biso tobi nde boyeba. Mawa ye, mokolo liwa na ngai ekozala mawa, yango wana. Mokolo liwa no moko tesi songo ntina soki ozobanga mpo boyebi ke nzembo wana invoka yango nde ezalaka kisi na bino. Kisi eza Nzambe. Omoni Nzambe, Nzambe. Obango oyemba nzembo liwa nde ye mo ayemba yango sans problème. Te, o nabango oyemba yango po oyoka te. Te, nakoyemba ngo tina suka po. Obanga, obanga déjà. Nous sommes déjà à la fin de cette émission, hein? Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Mama banga na programme ya mouvement. Ouais, programme na biso eza ke bientôt là tozolance clip na biso ya générique. Répétition wana bouti komona eza clip na biso ya générique. Topréparé na nzembo na biso ya Mabote Matrai. Bientôt ezozala sur le marché, donc confirme ezosila. Ok, mama bambote na bato nyonso basoutenaka yo. Oui, bambote ezangaka te. Napesi mbote epai ya ye moko élève du maître, Nostradamus Ndrangeta. Bakumisa mpe motu boye te. Wana papa na ngai te, papa na ngai moto asala ngai naza. Napesi mbote epai ya Kademod, Kademod Latisa Mboka, Shibo Maleu, l'emblème du pays. Napesi lisusu mbote epai ya Kams Schengen, vie na ngai Kams Schengen, mbote na yo. Napesi mbote epai ya Serge Mimbu, Mimbu Serge. Napesi lisusu mbote epai ya CG na biso Yves Silulu. Napesi lisusu mbote epai ya Dertin Sasa, notre directeur. Napesi mbote epai ya JR Sambelesin, Arnaud Wambi, l'homme solo le cœur, ya Drope Nzau. Napesi mbote epai ya Arnaud Nguma, le maître spirituel Ngama Waye, les amis de Charisme Brazzaville. Namoni Dieu merci Tour Eiffel, Junior Tour Eiffel, Aria Bongende. Namoni lisusu David Nseke, Nseke ya badavid Kitoko de Gonzalez. Bayoka douleur, baganga ai. Ok, merci, merci, merci beaucoup. Merci Charisme. Lelo nayembelaki bino Charisme, ye nini tozalaki na plateau les news de Joyce lelo asili kopopola alobika ba vérité nde naesaka bino les news ezalaka kaka vérité hein. Merci na je dis merci à mon caméraman hein, Babu Junior hein. Balobi merci à toi beaucoup pour la bilili. Merci à mon boss maître John Motema, maman Micheline, la reine mère, la queen mère de la personne des Arabes, maman Micheline. Je dis merci à toi Tracy Chupamba de Paris. Je dis merci à toi Ruth Omoti. Je dis merci à toi Naomi Bekanga, porte-monnaie magique. Je dis merci à Divine Kavira, la maman de Manuela, hein, Linda, Babi Barbie Noire, hein. Babi moi ça taille, moi ça me. Merci na bino nyonso bolingaka les news de Joyce. Merci na ba fan na nga nyonso ya monde entier. Merci na ba abonnés fidèles à Vérité Universelle. Tozaka a tozosala mosala na biso babi a lokuta elekaka te. Rien que la vérité. Kaka nde nayesaka bino YouTube ezali poubelle te, hein. Toyaka vraiment mpo tosala mosala na biso. So omoni YouTube eza poubelle, kende mopanzi. Vérité Universelle elukaka nde bato ya bongo mpe bato basalaka mosala. Natikeli bino charisme ya clôturer émission. Ngai na bino tokutana na émission ya sika. Ciao. Nabanzaki bote na ngai ekomemela nga bonheur, nzoka na mikosaki, tala lelo epesi malheur. Savane pichulukusa bengaka de mode Brenda Nelika Lores Kadi Maître Landry Tangani yeah. Kitoko nango futinga nini? Kitoko ya mwasi ndako ya libala, nakufelaki nanga ambiance, lelo age nanga epusani, nazongi ya zero kitoko.